Na kombo ya tata mwana pe mwalimu santo na lotomo ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbango Kyangani na nkamba Yerusalemu ya sika tozali na mawa ya koyebisa bandimi nyonso kimbangiste na mokili mobimba pe balinga minyonso liwa ya mama Nkwakia di Suzanne conseillère direct ya tata mokonzi ya bule uta mokolo mwalelo nzoto eke deja na morgue na biso lobby vendredi nzoto esengeli mata na nkamba Yerusalemu ya sika nde mokonzi ya bule papa Simon Kimbango Kyangani alobi na biso nyonso ndenge papa Diangende alobaki mpona liwa na bango ete biso tolelaka te mabondeli na banzembo mpo tokanga nzela na ye te mpo ntango tozali kolela bapisoli ekangaka nzela ya mowei ya moto asaleli nzambe na solo yango tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbango Kyangani asenge na biso nyonso bandimi kimbangiste totya likambo yango na mabondeli mpe tokumisa ye na banzembo me kolela to panike ezala te mpo ezali nzela ya biso nyonso yango tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbango Kyangani asengi na biso nyonso tobatela kondima na biso atombeli biso bakondoleyanse mpe tozala na courage nde tala sango tozalaki nango ya kopesa na bino bakimbangiste nyonso mpe balingami ya lingomba kimbangiste sango ya mawa ya liwa ya mama conseillère direct ya chef spirituel mama Nkwakia di Suzanne uta mokolo mwalelo lobi nde nzoto ezali komata na nkamba Yerusalemu mpe totombeli bino nyonso totopresente na bino nyonso bakimbangiste banda na libota lisanto kino na biso nyonso bandimi bakondoleyanse nzambe akoka kobonda mitema na biso tosilisi bongo na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen.
Facing God.